Bandeko balandi mbote mbote na bino lisusu tokutani kaka ndenge tomesana kokutana biso na bino na lobaka na bino likambo eza ya contrat lelo bandeko na ngai miso na bino matoyi na bino nyonso ezali kotala na Bruxelles epai wapi nzoto ya mwana mboka Etienne Tshisekedi ezali na minute oyo bokozela suite soki suite ekozala ndenge nini Boko luka koyeba nini ezali koleka kuna pamba te eloko edeplasaki biso tolongwa Congo tokoma awa yango wana botika na pesa merci belé na mwana mboka Frank Diongo bisika azali pamba te azali kolela mazali ya kokangama fona signaler na souligner que pona zwa mbongo abiye pona zaki na kati ya difficulté mwana mboka wana Frank Diongo bisika azali ya mawa Ako kati ko senga na ndeko na ye moko azali banda asunga ngai pona ko sangisa mwa mbongo pona ko zwa billet à la même occasion je dois dire merci na papa Molière opé apesa kinga mwa mbongo pona kaka na zwa mbongo billet yango to déplaçaki Frank Diongo alobi leki na ngai ngana za na condition boye yoko ti ko zanga te ko zala na isika wana yango to kitaki Tokoma ki depuis dimanche na tongo. Na après-midi, toyeko kitabisika bazwala ki ebembe ya mwana mboka Etienne Tshisekedi bachango pour ke batu bakoka komona yango. Merci lisusu na Rich Tempête pour na disponibilité na ye parce que ya kiti ko lukabiso na aéroport pour ke tokende kuna. Mais ana na ba mwa mituna ebele, boyeko zwa ebembe to ezandenge nini bande kona ngai. Biso awa ezala Félix ezala ba biso nyonso awa ndenge toyaki wana toye kozwa ebembete pona kozonga nango na Kinshasa pambate ezana condition oyo ba congolais ba pesi balobi gouvernement oyo kotiko kunde tchenti seke di fois ala gouvernement e kouta na accord oyo ba tchakie président ya comité de suivi eza gouvernement oyo te Oyez en place ne koti ko kundaye. Wane za ba kongole mtu ba koloba. Certainement to ki bande ko misusu ba koloba ke te ba kundaye nanu ni sima totala. Mais mutu ne za kamoko. Tangu ba bomi mze Laurent Désiré Kabila. Est-ce que bazelaka ke Joseph Kabila e ba kunda nanu comme ça Joseph Kabila a comme un chef de l'État? Lelo toko tala makambu. O, eko retarde, soki nengeni soki bo umisi. Me, tangu bango ba sinyaki su reserve. Ezala ki pona ko retarde te. Koluka inclusivité soki ya nini. E lelo, tangu bazo bimisa condition ya ke, pona ba bimisa, il ne faut pas que ba bimisa kandida moko, il faut ba bimisa liste. O, basala na palute, ke sa soit pona gizenga abima, ke sa soit pona muzito abima. Banani bazali ko retarde. Toyebi ke plan moko ya référendum mezali en gestation. Mais il faut boyeba ke Tshisekedi a réussir ko pousser batu wana ti na porte te, mais asali ke a pousser makanisi résistance ya ba congolais ya ke bayeba ko revendiquer droit na bango. Problème ya Etienne Tshisekedi toye ko zwa nzoto na yete, nzoto na ye ko zelati volonté Ya ba Congolais koko kisam. Mais ceux qui balingi ba forcé, wane talibi sauté. Eloko mususu, Etienne Tshisekedi azali honoré na ba Belge. Ba pesi mikolo ya kolela ye. Bomoni ba officiel ebele, ba yeko s'incliner. Ba image boko zwa ngo, nenge boko zwa, parce que musale ezalaki kosalema na model 1. Mais mutuna pe ezali kozonga. Kaka ba Belge wana pona nini ba reconnaîtra ki te victoire ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba na election ya 2011. Ko reconnaître mutu soki akufi. Bien que na kati wana atako ba reconnaître te victoire ya Tshisekedi. Mais quand même parmi ba officiel ezana député Moko Laurent Louis, ancien député belge, a déposé gerbe de fleurs oyo ko tambola kana ba réseaux sociaux news. À reconnaître à l'obi que azo rendre hommage na président légitime ya RDC Etienne Tshisekedi wa Mulumba ye kaka tangu Tshisekedi azana kati ya maladi ya makasi akenda kipe kotala ye donc na chaque société ndenge na lobaka na bino ezaka na batu misusu ba pola déjà
Ils appellent na batu misusu mituna bango ezo sala. Donc, eza na modèle wana bande konangai nde makambo ezali. Mais na kati lisusu il faut to insister. Deba mususu to kozela na Kinshasa, Tshisekedi bakokunda ye wapi? Pona nécropole entre ciel et terre akotika na mapata. Kuna eza bakali tije nde mtu kenda kakula. Bana mai balobi 7e rue na place commerciale. Bamsu balobite échangeur. Comme ça il a représenté Lumumba oyo bakunda na kati azamba. Bamsu balobite il faut ba kende na ye na palais du peuple. Bamsu balobi non, il faut na rompre un sosima de pour que ba mona kaye po na rompre un sosima de côté ba melaki champagne mokolo Tshisekedi akufi. C'est encore un débat. Mais bayo kanana nu soki bakoki ko sale la volonté ya peuple na oyo ba congolais ba kozela eza na modèle wana bande konangai mais tole la Tshisekedi yango bomoni noir toujours to kozala ka to lati noir bo ti matange kozila lelo to komona batu eza la batu oyo bazala ki kondima Tshisekedi te eza la ba oyo bazala ki kofinga yete bazala ki kofinga ye lelo ba reconnaître que un grand baoba akufi. Makamuto yelaki yango wana. Boti kana signaler eloko moko. Oyo ngana monaki dimanche. Tozaka na kati ya salle na moni tata moko aye. Alobinde ko Eliezer Nazar représentant to président ya Pareco na Belgique. Toye kolela papa Etienne Tshisekedi. Na sepela ki makasi pamba te, nous avons besoin ya bon moko wana. Unité wana toti kaka makambu ya kofinga ka bao batelemi omoni muto atelemi obandi kofinga lelo Tshisekedi asangisi batu bien que bamsusu batindika ki bango bamsu pe ba supporter bayate bien que biso tozala ki kosenga mwa tolerance pambate il faut tole la tata oyo tonoreye metala kaka bana ya batu oyo azaka na makila moko moto Opeza na makila basango ainsi de suite. Mais awali kambuto kolo babande konangai. Eza totali ndenge to évoluer. Lelo Tshisekedi akei. Batutu bakolela Tshisekedi. Deba etikali ya place bakokunda mwana mboke Etienne Tshisekedi. Deba etikali gouvernement nini kokunda ye. Toyoka kike mwana mboka Sami Badibanga lingaji kutu aya awa na Belgique. Pour que akene matanga bien que abimisi communiquer na ye message na ye ye kobima combien de temps après alors que kokati kozala ya liboso tozaki na posa ya komona ba photo te ya ba pose ya États-Unis qu'est-ce qu'on a voir qu'est-ce que le Congo a voir avec ça makamwa pe bosolo bosolo lini ni ya Congo soki boku tani soki boku tani te biso tozakuna te yango moni ba ba kenda kana Afrique baloba ke Toke Afrique te pona koboma bantilope, toke pe kosala musala, yango pe toloba ke toya kana poto te pona kokangisa ba photo na ba monument. Voilà bande konangai, ba masolo tokobeta yango wana. Eza na débat wana, lokuta mususu ba tu bazali kobimisa yake bakangi, soki médecin ya Tshisekedi, soki ndenge nini. Wana ba service mutu bako tshela kabino ba information ya lokuta. Bakangi mutu moko wate. Mutu moko bako reklame, bazo reklame baka nga ete. Tolobi kaka, batu na ye abotama wapi, papa na, nenge batu na kabiso. Nde batu na ye ke, papa e, ifo, soki excellence azaya munene, babenga kayini. Grand excellence to gros excellence, na ebite. Excellence vice-ministre, Willy Mishiki. Yonde toyoka chiyo olobi, Nazo cha maboko nangabo kata yango, soki Tshisekedi azongi ao. Ala kati yo, osolo laki na ba kolege na yo, ba oba zelaki ba medse na ye, likambweza ndenge nini, bande konanga, j'insiste, to lingi polemike te, to lingi loko ya komatisa batu kanda te. Botika biloko na bino wana boko sala, ya mutu azo leka, elengi soki ya kokoma na rezo sosyo, bimisa mutu, to ye ba yote. Bimisa mutu, O Tshisekedi ya koma chikoko, bo tika ko politize. Tangu mutu d'abord ozolo bake ba politize matanga ya un politicien te. Tu ne comprends pas que ozana mwa problème moko na mutu. Tshisekedi azalaki politicien,
matanga na yeza politique hein tika makambo ya ke bo politiser te toko politiser yango ezalo ko la fumu un chef coutumier akufi bo bo sala ba makamba sala kana chef coutumier te hein. Oh, tu sais qu'il y a un fils à l'âge de 84 ans. Gizenga zana aznin. Kengwa zana aznin. Mugabe zana aznin. Monique, barguman a binou za pété. Bouzana a raison mon côté. Eh, bolinga y bolo banin. Y a belaki. A belaki, mais problème na biso za kunate. Problème na biso tolobi boi. Ezana moutouman kwa zala ki aza munganga te. Er, mon kopé a koka ki ko zala. Aza ka munganga. Parce que na Congo. Sans que toi, na Congo, tu as un peu de temps. Tu as un peu de droit comme historien. Tu as une télévision, tu as un peu de temps. Mais, je suis un peu de temps. Tu as un Congo. Tu as Joseph Kabila na ba panon na bango wan. Donc, tu as Congo. Ya kala ya siko ba ebi angote. Wane zaka parenthèse. Na lobi boi. Etienne Tshisekedi akufi. Mais avant kufa, ezana mutu moko. Biso to ebi ke Tshisekedi ayaki na. Na poto apona 10 jours à Zonga. Mais tout le monde quand même, vice-ministre, à l'équipe de la télévision, à l'objet où on a que, ce qui a Zongi, awa, bazo tout na ye même na ba journaliste, est-ce qu'on mêli zodo doté? Ou bien mouchoro, hein? Ou bien mouchoro, ou bien zanini. Ya l'obité, ce qui a Zongi, a boka tanga ma boko. Assurance, wanande to lingika, PGR a tout na ye. To l'obité, ke ba kende ko beta ye, ba kende ko sale ma beta, hein? Tolobinde ngwana te bien que to moni ba montage a lokuta we bosala kasoki bozana besoin ya kozwa soki mbongo ale ozuso ki kimbambala moko ya voiture ya kala otumbio ba yeko sakaje pananga vous êtes tellement gardé ya ke muto akopusa na ba résidence na binota ki nyorsa bino na ba journaliste na binota la ndenge bazana ba policier bazota mola na bango nana futa ka bango mais biso ba congolais bazali ko réclamer une chose. Balobi ke batu na kakaye. Alo bana ba kongole ke information ya ke Tshisekedi ya kozonga te. Botika koloba tala ndenge ba argument na bino ndenge za léger. Oh, alo ba kite ke Tshisekedi ya kokufa alo ba kika kozonga te. Me biso to ba kika kozonga tandis azonga te pona nini. Eza koloba ke to tindiki en exil ndenge bo vandisa ba kongole bele na ebele awa ba kozonga lisusu mboka na bangote parce que bino boye kuna bo vandi muto azonga te kolobaka ke akozonga te bokatanga maboko eza kozonga na ndenge nini ba question o wana nyonso ndeto lingi PGR Flori Kabange Numbi abeng excellence. Mais ce qui nous étonne c'est le silence. Il y a justice en mboka na biso silence mokolo akobimaka na majorité bien que bango bazaka ba to majorité babimi azaki na majorité excellence ango wana. Bêtise nina sala oyo majorité na yeba chaye na boloko. Abimi aye ko sala koleka na blanchisserie oyo balekaka ya muniere. Alati muniere aye Geneva la ko tambola ka tambola ka ko kangisa ka ba photo na château du lac Libanda akomi kuna membre ya comité de sage. Yo ko za la sage yo. Sage alobaka nengo lobaka wana. Yo ko za la sage. Ale azongi nengi na lobaki na bino vula uleje la kaluma ko abo. Azongi ti. Et si kanabam. Allez, pour nous récompenser, ye, vice-ministre. Mais biso to sengi kaka une chose, c'est la noje kangwa déposa ki plainte, ba kominine, ouverture d'une enquête, tout simplement. Ba entendre ya loba. Botika ba argument wana yake. Aloba ki te ka kokufa, mais aloba ki ka kozonga te. Azonga te pona nini. O eza ki pona kanda kanda nini. Ataka nango ya Tshisekedi akoloba ngo e pa wili misiki. Mais attendez. Akoloba ngo e pa na yete. Asana ba collaborateur proche les fidèles des fidèles ya Tshisekedi Tshibo ya Koufi. Ba mo assurance wana bande konde to koseng. Mena Kinshasa kuna toko yo kama kambwebele toko tie la pays bino mwa ba mo biloko moko koleka sur place na Kinshasa ezaki na makambu ya honorable Henriette Wamu ezali wana bande ko mususu tala ba mbula ndenge mbula Kinshasa ezaya kopola me ba o ba bina ka mkongwa ko ba ko bina kaka. Voilà bande konangai, moi ma solo wana nde na linga kito solo la. Tozali awa programme boko tuna ezandenge nini. Jeudi tokozala na basilique pona messe. Tokozala kuna na 11h na simana ngoboko ya kozwa suite ya programme. Mais loko ya ebembezonga sikoyo kandenge bozo ebisanga
mutu boye alobi kemba bako kundananu. Bon, tokota la mutu wana entre ye na peuple nanya ko chiko s'imposer. Mais moi je pense que pono ko éviter que lokwa mabe sale maté bosala o peuple ako senga. Ce qui bolingi bo kende na nzela makasi po biceps na bino tellement que bozana ngo alors que biceps ango wana ermoko et se dégonfla kalokola et le quoi paiement devant pression à peuple. Bon dit ma que gouvernement oyo kouta na accord oyo bachaki parce que na kati accord wana kombo moko ya congolais ali eza kombo ya Etienne Tshisekedi bouche ministre premier ministre na ye ye ayambie bembe ya président ya comité de sages oyo tozoyo ka bandeko babandeko wele la ki président comité de sages nga na lobby boy. Ce qui va l'ingiba remplacer Tien Tshisekedi dans le comité des sages. Biso toko ponata, docteur Mukwege to tcheye place wana, et ça va venture wana boko sala na Kinshasa te. Et ça va venture wana te. Boza la poser. Comme ça, bako yamba président comité des sages. Ba meminzo to na ye, ba tu bako lela ye na calme, ainsi de suite. Mais ko kende na force, et ça la gaz lacrymogène. Na depo angwe tigali combien? Na depuis tu gagnes combien? Pour gaz lacrymogène, na Kinshasa ngana ebite ndenge bo betela kayango, na matanga bo pompe biso premier jour ba gaz lacrymogène, lokole loko msusu, e ko tika la gaga. O ko tika batelo biloko akolia o betina no gaz lacrymogène, bon finalement. Tozana posa ya konore Tien Tshisekedi. Ba o bazolo ba ke bo politiser liwa Tshisekedi te Tshisekedi aza politique ko lo ba ke bo politiser yango te banane bazo politiser vous voulez marcher contre la volonté ya peuple ndozolo ba ke bo politiser yango te mususu azolo ba bo sala polémique te nani ako sala polémique eloko to boyi bobi mabavoka ya Tshisekedi tango akufi alors que bozalaki yango te tango azaki na bomoi. Il faut na pesa merci na bandeko tout ba se dépassa ki pona okina matanga wana. Bande kotu ya pareko yo bayaki kuna. Je vous félicite. Na pesi bino merci parce que il faut qu'on comprendre que le Congo plus que ça ba polémique ya mike mike. Maman Justine Kasavu, félicitations. Merci aussi. Mais awa, prière nanga ezande que soti dans la sincérité, bokoti ko consolider bino tout ancien cadre ya UDPS. Bozonge la UDPS. Bo simbango ekende liboso toko sepela. Olie ya ba demarche yo tozo mwona mutu na mutu alingi yazwa. Ngande Tshisekediste alingi yazwa batu to, mibale to misato. Oye alingi yazwa mibale to misato. Voilà au moins problème toza nango bande konangay. To mwona ki ba mwona mboka Moïse Katumbi ayaki. Ba Roger Lumbala bayaki. Maître Mukeni to yaki na ye avion moko. Merci beaucoup na maman Liliane Bemba, moi c'est Jean-Pierre Bemba. Azala ki wana, il faut qu'on reconnaître bango. Parce que Jean-Pierre Bemba, il faut souligner que azala ki ba message ne tozo mona ba message mususu ya ke ba ningi si mutu na media ndabi mimbo message. Yo kokati ko pesa message na ngonga wana. Voilà au moins l'unité. Ngai na azala ki ko espérer. Komona mwana mboka onore ngwanda na matanga wana. Ngai bien que ba représentant ba ye aye pe na matanga eko lakisa na mokili mobimba ke tozala ka bomoko eke to tchaka Congo liboso ya makambu nyonso tu. Merci Etienne Tshisekedi ya kufi, Etienne Tshisekedi ya kei, me ba Tshisekedi ya mike mike batikali, me to kozela tous ces grands leaders o bazala ki komi pesa biso nde ba grand biso nde ba babima ngonga ngo yango. Parce que zana ba leader mususu oyo ba créer ndenge ba créer ki ba créer ba mouvement citoyen oyo zo mona ba service musala nango yo il y a les opposants de l'opposition na Kinshasa mena lo bakana ba ndeko nanga poto ke nayo ke la kabino mao po maye ku fela mbwa kaka mupaya nde mtu amelaka me botu na kabiso toza parfaite mais quand même to yibi mo amke makambo ko leka na mboka na biso parce que to yebani na Kinshasa wana toko proposer bino bomona mo ambiance ya ndenge makambo le kaki mokolo wana mais jeudi bokozwa oyo ya cathédrale oyo ya basilique ya messe bokozwa yango avant que tozonga na Kinshasa parce que
vendredi biso tozongi Kinshasa tokende kozela totala makambu ndenge ezali kosalema. Merci bandeko na ngai, tokutani na mbala sima.